Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour et bonsoir. Bienvenue dans cette émission Actualité à la Une présentée par Didi Dipumba. Boussa tellement ébélé, Boussa l'andabiso à travers notre site congofrance.com. C'est le meilleur canal où ils se permettent bino. Boussa la brancher na makambo belé où ils ont des canaux katiambo kanabiso Congo. Église catholique et tombo ki lisusu. Balobi Kabila zana ba intention ya ko postuler pour un troisième mandat. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, tu as développé au cours de cette émission Actualité à la Une. Décision ni Église catholique et zui. Et quel est ce musika na koloba que ndenge ba élection et ça organisé na katambo qu'on a biso Congo selon Église catholique et lobby on dirait makile ba congolais et kotanga. Alors bango ba décider nini. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, toko solo yango au cours de cette émission Actualité à la Une. Kabila mutu pasi. Kabila zo kokali susute akomi ko banga banga. Le 30 juin eleki Kabila boyi ko sala marche défilé pour na batu ba quand même ko revivre moment on est kitoko le 30 juin ba rendez-vous nyonso tout oyo ba komi ko pesa Kabila pour na intérêt ya mboka na biso Congo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, Kabila zo ko annuler ba rendez-vous nyonso wana lelo ba bisaki Kabila qui envoyé spécial ya OIA Union africaine au babengi Moussa Fataki na Antonio il fallait baya kokutana na Kabila. Lelo Kabila a refusé à annuler rendez-vous wana. Kabila zobanga nini donc développer au cours de cette émission Actualité à la Une. Makambo ça tellement ébélé, très cher ami de congofrance.com, oyo biso ba congolais il faut to yeba. Mboka ya Congo eza mboka ya ngai na yo. Ofani na France, ofani na Belgique, ofani na Italie, ofani na Canada na États-Unis, eza mboka na yo te. Ata oza nationalité wana ya mboka wana ata oza naturalisé Amérique États-Unis eza mboka na yo te okozala kaka na kimia na kati ya mboka na yo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, lelo makila ndenge zotanga na Congo il faut esa la congolais nyonso tout souci et faire révolter congolais nyonso o ami bengami congolais. Parce que mboka na yo ezaka mboka na yo. Tous élaté ba français baya ko libérer les biso mboka na maboko ya Kabila. Tous élaté ba belge baya ko récupérer les biso mboka na maboko ya Kabila. Ceux qui biso moko ba congolais to télémité mboka wana et ko kende et puis to ko zanga yango. Très cher ami de congofrance.com, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Lelo Kabila sali 17 ans na kati ya pouvoir. Botangi la ngai, ba opito nini Kabila tongi. Botangi la nga, ba école nini Kabila tongi. Botangi la nga, ba entreprise nini oyo Kabila tie na kati ya mboka na biso Congo, oyo ba congolais bazo sala na kati ya entreprise wana bazo lier sa famille na bango. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, botangi la ngai pont nini autoroute nini Kabila tongi na 17 ans sali. Lelo Kabila alobi a kokende te a créé o babengi FCC ngana so bengango Front des Congolais corrompus. Ba papa mikolo bazawana des intellectuels batu oyo batanga ba droit oyo basala ba mathématiques
ba médecin baza na kati ya front wana ba poni Kabila balobi yende candidat na bango ba bosani 17 ans au eleki Kabila saleli ba congolais nini. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, Kabila lobi a kokende te. Asana ba intention ko quitter pouvoir te. Moutou asana ba intention ko quitter pouvoir. Beaucoup mona même na misala, même na ba acte. Kabila ayebi soki atie dauphin ba kokanga Kabila. Tangu dauphin ko bima président, yé après ba kolandela ye. Na mabe ou ya sali ya ba crime contre l'humanité. Kabila yebi ke na kes na ye fond na ye mbongo oyo Kabila za na yango. Kabila lelo aza milliardaire na mbongo banani ya ba congolais. Tangu Kabila zoteka uranium mbongo wane kinara na kesa leta te. Tangu Kabila zoteka cobalt mbongo wana ekindaka na kesa leta te. Tangu Kabila zoteka badiama ya mboka na biso ya mboka na yo mbongo wana ekindaka na kesa leta te. Lelo soki Congolais lobi bosa elanga ata nzela na leka babeti Congolais. Lelo soki Congolais lobi naza na besoin ba élection crédible babomi Congolais ndenge baboma ndeko na biso Rossi Mukendi. Très cher ami de Congo France, lelo Église catholique balobi yango bien. Les comités laïcs menacent d'appeler à de nouvelles actions au mois d'août. Église catholique balobi bakobimisa batu libanda na mois d'août. Très cher ami de congofrance.com. Église catholique lobby multiplier ba stratégie pour na kolakisa Kabila ki ba peuple congolais balingi yete. Mais oyo bino boza komi tuna, est-ce que Kabila akokende na ba marche? Kabila akokende na ba marche. Ba marche pesa moyen. Oyo ke ça la départ. Il y a président ou il y a dictateur. Tout le monde a qui yango par Robert Mugabe na Zimbabwe. Armée zimbabwéenne et Télémaki et soit qui pouvoir. Armée na biso zo zelanini pour soit pouvoir et benga na Kabila. Armée infiltrée par les Rwandais. Infiltré par les Rwandais. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, ba action aux églises catholiques et Kocha, il faut ba Congolais ou ba kobima wana. To banda ko préparer déjà siko nous la diaspora. To banda ko soutenir déjà ba action wana financièrement. To banda ko contribuer déjà na ba caisse par-ci par-là. C'est comme ça, très cher ami de congofrance.com. L'homme sage voit le mal de loin. Toyoki déjà, Église catholique et lobby, et que multiplier ba action. Mais action d'une Église catholique et que multiplier. Église catholique et que loba na muna côté que bo simba minduki. Église catholique et que loba te que bo simba milangi. Congolais tango so bima simba et loko eko protéger yo. Il faut que nous ba Congolais vérité. Kabila azana ba intention ko quitter pouvoir te. Église catholique lobi yango. Kabila azana besoin à postuler, à repostuler pour le troisième mandat. Église catholique lobi yango. Congolais, Zozela, nani lisusu yebisa yo que Kabila a besoin de na pouvoir pour nous comprendre. Église catholique assis à lobi yango, to soutenir Église catholique.
ata oza mutu ya église X, église Y, to soutenir église catholique. Il faut soutenir mutu oyo, batu oyo, baza na besoin de développement ya mboka na biso Congo. Tozonga mwa sima. Ngoi Mulunda ayaki na kati ya Congo. Azui stratégie alobi. Oyo aza na munduki aya bapesa $100. Ba Congolais ba betelaki Ngoi Mulunda maboko. Balobi Ngoi Mulunda osa pene ya Nzambe. Oso pesa $100 na mutu akoya na munduki. Ah Ngoi Mulunda osa vraiment ya Nzambe abe Ngoi Mulunda soki pasteur Ngoi Mulunda. Or na makanisi ya Ngoi Mulunda mutu Kabila ezalaki ne pona ko désarmer Congolais. Mais Congolais o pensaki musika te ke Ngoi Mulunda ayende ko désarmer ko botola minduki na population parce que bayebaki ndeke lelo oyo bazo buma ba Congolais asa désarmé, Congolais sa na munduki te ayebi ko se protéger te. C'est ça ba stratégie nyo surtout oyo Kabila zo sala akotisi ba jeune be na kati ya PPRD akomi ko pesa ba moins ba 5000 francs congolais na valeur ba $1 $2. Ah, Kabila motema malamu umela. Mais boyebi lobité. Nini oh Kabila kosa na bino. Très cher ami de Congo France, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Congolais, il faut réfléchir. Musika. Tant mutu azo poser acte yo. Nini o ya bombi na sima. Kabila lobi akokende te, akokena ba Congolais tina suka. Biso pe ba Congolais. Tous à la près. Naloba ki on a émission les kaki. Naloba ki on a émission les kaki. Mutu oya ko défendre Congolais azate. Mutu oya ko défendre Congolais azate. Peuple il faut yeba ko se libérer yomoko. Etienne Tshisekedi naloba ki prenez-vous en charge. Po yemoko étant Etienne Tshisekedi, alobaki akokokana ete ko prendre les Congolais en charge. Alors bien, peuple congolais, prenez-vous en charge. Bomi soit en charge. Mino bozo luka, Mosengo a soit en charge. Tout soutenir de Mosengo comme étant leader pour tout récupérer mboka na biso. Tout profiter héros yona dans sa vivant. Héros nanu ba stratégie ya roboma ndeko na biso wana te parce que boyebi régime ya Kabila ndenge salaka. Soka muta telemi il faut robomae. Soka muta telemi il faut robomae. Très chers amis de Congo France, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Église catholique, il faut te soutenir yango. Église catholique, te soutenir yango héros. Pourquoi? Parce que na moni démarche na bango et ça pour na koluka kimia. Démarche na bango et ça pour na ko intercaler, s'opposer na Kabila. Démarche na bango et ça pour na kolongula Kabila na terrain. Démarche na bango et ça pour na makila etangate. Nous sommes obligés biso ba Congolais to ko taper na idée wana. Transition sans Kabila. Ba élection pourrie. Tout le monde est élection oyo. Ba machine à voter pour na tricher, tout le monde est machine oyo. Ba fichier électoral pour na tricher, tout le monde est makambo oyo. Transition sans Kabila et qu'on permettre biso tout qui na ba élection kitoko. Même ngamoko didi di pumba, ceux qui ba élection malamu iza, ngai na ko kita na Kinshasa, na ko postuler comme étant député. Na zolo bango clair. Soki Kabila zate na kati ya Congo régime ya sikeye po eme mabiso sina ba élection nga didi di pumba na kokita na Congo na ko postuler comme étant député pour na défendre ba Congolais sur place. Merci beaucoup très chers amis de Congo France, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Kabila alingi ko quitter pouvoir te na tolo bango awa. Mais lelo Kabila zo banga nini
azobanga nini? Kabila azobanga bakanga ye. Kabila azobanga babuma ye. Kabila pa banga aliwa. Kabila pa banga alisasi. Mutara mutu Kabila banga alisasi. Lelo Kabila sa neti Rambo, neti commando. Tous aura Jackie Chan. Ye mutu aza na succès makasi na kati ya Congo. Ye mutazo dominer, ye mutazo diriger. Ye nde sera lobi Y etikali Y. So lobi I etikali I. C'est Kabila na Congo. Mais abanga ape liwa. Kabila banga ape bakanga ye. Lelo Kabila a annulé ba rendez-vous. Oyo batu bazui rendez-vous na ye pour na basola makambo ya Congo. Tout le monde a kiango awa récemment na kati ya Brazzaville. Tout le monde a kiango. Sommet moko Denis Sassou Nguesso bengaki invita ki batu Éthiopie, invita ki bena makambo ebele batu ebele. Na kati ya sommet wana balinga pe balobela makambo ya République démocratique du Congo. Ba bengisi Kabila yete. Denis Sassou Nguesso a tomboki a bengi Kabila président partant. Si les lots tensions ils ont bien été entre la République démocratique du Congo na Congo Brazzaville. Angola même réunion moko ya SADC et outi koleka na kati Angola kutezaki annulé ba bengi Kabila aya. Kabila ayete. Kabila a annulé rendez-vous wana. A pesi ni date pour na ko reporter rendez-vous. A lobi pelo remoroté a s'excuser pété. Très cher ami de Congo France, Kabila komiko s'isoler. C'est bien. Denga soko s'isoler wana. C'est bien. Ba pays frontalier et komiko lâcher. Lelo rendez-vous oyo Kabila autiko annulé. Ils ont rendez-vous na Moussa Fataki. Moussa Fataki a sa représentant il y a Union africaine OUA. Alors message oyo Moussa Fataki ayaki nango c'était par rapport à la candidature ya Kabila. C'était par rapport au processus électoral ndengezokende. Pona Union européenne, Union africaine et quand même ndengeni makambo ezotambola. Et le bata par rapport à fichier électoral, par rapport à la machine à voter, ils ont créé conflit. Kabila a rejeté rendez-vous. A rejeté rendez-vous na secrétaire général à ONU, Antonio. Obosomona, Yewana, Yamundelewana. Très chers amis de Congo France, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Bouyebi, tout le monde a rango, na ba documentaire. Bouyebi tangu, ba antilope, ba mboloko. Ceux qui baza groupe, ceux qui lion moko aye pour dévorer bango, ce bantilo pour na balandi lion na okima. Tout le monde a même na ba même ou bien même na ba taureau. Alors antilope oyo akokene direction na ye moko. Ndi antilope wana bakolia ye pa lion ou bien léopard. C'est pareil dans la politique. Kabila azako mi séparé déjà na makambo Congo. Pour nanga so sala bien. Barolia Kabila kala mingité, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Kabila lelo a
kata relation na Congo Brazzaville, a kata relation na Belgique. Or ba relation diplomatique wana ezalaka très important. Ba relation bilatérale ezalaka très important ba échange wana. Lelo Kabila azo briser yango. Pona Kabila ayebi ke Rwanda mutezo soutenir ye. Bochango na mitu na bino. Kabila kotiki la Congolais pouvoir te. Kabila kotiki la Congolais pouvoir te. Boye pona nini? Pouvoir ya Kabila eutaki Rwanda. Rwanda, Uganda nde pesa Kabila wana pouvoir. Pona ba Rwandais, il faut Kabila atika pouvoir na Banyamulenge. Il faut Kabila tika pouvoir na Rwandais moko boye nde aya lisuku diriger Congo. Mesdames et demoiselles et messieurs, yango wana bazo pousse à temps pour na ba préparer kouana. Ba comprendre que lelo ba Congolais ba fungoli lisu, ba fungwami misu. Congolais oroko sa lisusu te à comprendre politique. Alors ba lingi ba jouer jemoko boye, kosa leka. Pour na ba tcha Rwandais mususu na kati ya mboka na biso Congo. Yango wana nde Kabila zoluka. Ayebi ke lelo soke yindelie ezaka na mboka mibale oyo ko soutenir ye. Uganda na Rwanda. Bango dem ba créaki AFDEL. Museveni na Paul Kagame. C'est ça, très cher ami de CongoFrance.com. Moutoko sabino te. Oh, Paul Kagame, azo défendre Congo, te. Paul Kagame azo kaba intérêt na ye pour na ayiba na kati ya mboka na biso na Congo. Na oto lo bango awa. Tangu Kabila te karaba cobalt, atekela rango yo. Non. Tangu Kabila te karaba diamant, mbongo wana apesa rango ba Congolais. Non. Tangu Kabila te karaba cuivre, apesa rango ba Congolais. Non. Tangu Kabila te karaba uranium, apesa rango ba Congolais. Non. Ba matière kili. Tangu Kabila te karaba biloko ebele za na Congo wa. Même ba nzete. Boyebi ba nzete pe eza richesse, hein? Forêt équatoriale, ba forêt ayanine, ba nzete oyo wana po basala mabaya banini. Kabila ateka ngo mbongo wana ekota na poche à l'état. Non, le budget à Congo eza 5 milliards. Budget à Congo 5 milliards. 5 milliards ya foulard. 5 milliards eza foulard. Budget à Angola 54 milliards. Budget à Rwanda 11 milliards. Budget à Congo 5 milliards. Merci beaucoup très chers amis de Congo France, mesdames et demoiselles et messieurs. Botiango na mitu na bino. Congo biso batutoko récupérer yango. Biso nde toko faire développer Congo. Biso nde toko komisa Congo un pays de merveilles. Biso nde toko komisa Congo un pays de rêves. Mesdames et demoiselles et messieurs, eza ba étranger te. Ba étranger ba yende koyiba na Congo. Po ba kende kotonga pa na bango. Sinon te, toko tikala kaka na poto awa na kokombola kabanzela. Sinon te toko tikala kaka na poto awa na kosokola basani. Sinon te toko tikala kaka na poto awa na kosala ba échafaudage. Sinon te toko tikala kaka na poto awa na kosala ba oh ba mema ba carton na nini. Oh mema ba carton.
Voilà, vous pouvez savoir la réponse. Tout ça en direct, na bosani. Toko tikala ka na potwa ko sala ba misala moko ezanga tina. Musala ba koko. Ba lobaka y a pas de sot métier. Mais na Congo, yo ko sala ngote congolais. Oko sala ngote. Na Congo, yo za patron. Na Congo, yo za oko engagé bato futaka. Bomoni comment est-ce que ceux qui te tiki mboko na biso ndenge torokoma na sima bato. Mutu moko ta ko respecter biso. Olie ba benga biso ba patron, biso ni to komo benga ba patron, to komi bana bitinda. C'est ça la réalité ya makambo. C'est ça la réalité des choses. Vérité yango wana. Soki congolais okangi no maboko, osota la Congo ndenge ezokende. Lobi yo nde mutu kolela. Na calcul ya mathématique. Na calcul la physique. Na force de pesanteur. Ba calcul la force de pesanteur. Car na force. Ça veut dire force plus force égale à force. Ce qui mutazo comprendre était que na niveau au Congo est commis. Ils ont Rwanda mutazo diriger Congo. Un grand pays où ils ont des intellectuels. Ils ont dirigé Ango. Papa Robert Roy. Papa Moïse Nyarugabo. Papa Bisengimana. Congolais. Oso banga lisasi. Mais moi, un peu ressemble lisasi les alites. Très cher ami de Congo France, Makambeza, tellement ébélé. Beau comprendre. Peuple congolais, beau comprendre. Ce beau comprendre était. Et ça a bien été. Beau comprendre. Beau comprendre dans l'état où tu commis. Tu commis dans l'état où tu as bé. Où ils sont singa. Congolais a tomboka. Congolais faut tomboka. Congolais faut comme un kanda. Faut que nous le baquet. Trop c'est trop. Boutalanga est belé. Très cher ami de Congo France, mesdames et demoiselles et messieurs. Monsieur Souto sali sali 20 ans, 30 ans, 40 ans na poto. Na mboka so sali 40 ans, 50 ans na poto so mboka ezali bien. Mais yoza PDG. Tant de poto ezozongisa biso sima. Tant de poto ezozongisa biso, te poto ezozongisa biso skutu sima te. Tant ndenge bazozongisa biso sima na ba Rwandais oyo. Très cher ami de Congo France. Na bandeli, poto ezozongisa biso sima te. Poto pour réussir zaka na mayele. Mais tela ndenge ba Rwandais oyo bazozongisa biso sima. Olingo ki na mboka boy, ba ok bomao. Mwana kinde zate. Olingo investi na Congo, batuana. Olingo tina mwa mutuka na nini, batuana ya matadi kuna na nini na port à matadi kuna. Merci beaucoup très chers amis de congofrance.com, mesdames et demoiselles et messieurs. Merci encore. Ndenge bo disposer batan na bino. Pona kolanda ngai Didi Dipumba. Na sepeli mingi. Na sengi bino encore merci. Na ndenge bozo disposer ka tan na bino. Soki nazo le kawa ezara pona bolingwa Congo. Sinon te na ko na nga pova na ngai. Na ve na nga pe. Mais soki yo pozo tala ngai, ozo tala nka pona bolingwa Congo. Sinon te o tala no pengata. Mais makambo tozoloba. Mesdames et demoiselles et messieurs, épée sabiso kanda. Tout s'est révolté. Tout tomboka pour na mboka na biso. Mboka neza vrai mboka.
Mboka wana Congo, c'est vrai mboka. Taka États-Unis, est la liste non na Congo. Talaka Congo Brazzaville vivre en mbonga Congo. Talaka Angola, la pétrole tout wana, ba oswango na nzela Congo. Congo c'est vrai mboka. Talaka Russie et la Congo. Talaka France et la Congo. Talaka Belgique et tout na mbonga Congo. Mais bisous ba Congolais. Merci beaucoup, très cher ami de Congo-France. Merci à Missien Prince Alion Gaz na Gaz. Merci à Ndeko Gary. Na Katia Paris. Ndeko Nanga Gary. Na Sepeli Mingi na appel nao. Na Katia Paris. Merci beaucoup Ndeko Gary na Sepeli. Bandeko Moko na Katia Angleterre. Bazo ko invité bino. Bato boza na Katia association na bango. En tout cas, association Bana Changu baza ko invité bino boya pour la première réunion ya prise de contact oyo kozala na samedi oyo le 14 juillet na 16h na South Host soki unité de Reformed Church bon en Angleterre numéro na bango yango wana donc référence église la gloire Aston association Bana Changu ben invité bino pour la première rencontre na batinu surtout oyo basa na kati association ya Bana Changu bokende babenga babi papa l'excella biso contact oyo l'excella biso invitation oyo na sali yango poser ba congolais bosangana tolinga boule pour na mboka na biso Congo. Merci à Serbiche, l'homme des projets, Bloc Cadena, la Pission Beauté. Merci à Pati Mbengani Gaz na Gaz, Pati Mbengani Banka Bilamba, Gaz na Pission Beauté, à Missien Prince à Lyon, merci. Pati Mbengani Banka Bilamba, merci beaucoup. Na, on sera quitté au Sala, où il va comprendre. Ma partenaire, nous surtout. Chimanga Mokonza Balou, Banapession Beauté, Rodrigue, ingénieur Rodrigue, merci beaucoup na Moussala Kitoro Bosali. Tozaka Soudé, Potokeli Bosso. Bosala branché na kata congofrance.com, na PSP Mbote na Mama Didier Asuta, ma Bolongo Inda, moi si Abokechua Yambo. Au revoir.